Sollicitant des sanctions économiques contre Rwanda, chef de l'État et président de la République démocratique du Congo, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a échangé qui lobby leki na délégation ya commission ya ba relations extérieures ya parlement belge et Sikawapi au cours ya masolo na bango ba évoqué qui notamment situation sécuritaire na est de la République démocratique du Congo marquée une agression rwandaise. Lokola atenaka pona respect ya souveraineté et intégrité territoriale ya mboka chef de l'État de la République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, atalisaki na délégation belge qui azali kozela na part na bango punition moko ya munene contre pays ya Paul Kagame oyo e operaka pembeni ya ba rebelle ya M23 oyo babomaka pe bakometaka ba crime grave na territoire congolais. Na part na bango chef ya délégation belge a rassuré ki na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo fachi beton kimbala oyo Union européenne et ko s'impliquer makasi. Ba échange et portaki lisusu sur élection ya décembre 2023 pe corruption et Sikawapi mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukontombolo asingaki accompagnement ya Belgique. Yo